biso maman na Bukavu, bengele biso maman na wazele na frontière ya Rwanda na Burundi na ba côté kuna a expliquer biso vérité makambo ya Vital Kamerhe. Zali ko yebisa biso makambo na solo to zali kaka pona contre Vital Kamerhe et to zali toujours kaka pona kozwa ko déstabiliser ou bien zali ko lwa pina bo solo. Donc tu vois la kawana na Bukavu na Goma bo vivaka na ba Rwandais et sika moko. Maman moko alini to garder anonymat mais boyoka ye akobenga biso tozali kobenga ye pona a expliquer biso na bino vérité réalité ya Vital Kamerhe ye akosaka bato ke azali congolais ndoka bato oyo bayebi Vital Kamerhe balobi ke azalaka na ye congolais te nasika oyo tokobenga régie bengela biso maman wana na Bukavu bengela biso maman wana wazele na frontière ya Rwanda na Burundi na ba côté kuna a expliquer biso vérité makambo ya Vital Kamerhe tokotia régie benga maman wana. Allô. Oui, allô. Allô, bonjour. Bonjour, papa. Est-ce que vous allez bien en direct na Bukavu kuna na Goma? Oui, papa, et allez bongo. Maton Domingi, biso awa tozali chaîne munene oyo ya diaspora, Guyane TV, oyo ba combattants nyonso pepa na Congo, balanda na bandi, tozwa ki mail message na bino, botindela ki biso message bolobaki ke boko to rappeler bino pona bo pesa témoignage munene oyo bana Congo baye bakate kasi bo expliquer biso vérité ya Vital Kamerhe bino batu bozali kuna na source bino batu bo yebie esika abotama na esika alekaki. Bon bête la biso nan solo lelo toyeba d'où vient Vital Kamerhe qui est Vital Kamerhe. Merci beaucoup maman topesio maloba peuple congolais nous sommes allés koyoka yo expliquer biso qui est Vital Kamerhe. Matando papa na yo ki nyoso lobi Vital Kamerhe azali 100% Burundais akoli na Bukavu akosa peuple congolais teke azali congolais donc ye azali Burundais donc azali Rwandais te d'origine burundais, d'origine rwandais. Ako sabino te ki azalaka congolais. Ako ina bango wana biso wana.
Solo to zali kaka pona contre Vital Kamerhe et to zali toujours kaka pona kolo déstabiliser ou bien zali kolo pina bo solo. Na zali kolo ba bo solo po zali mbe mwana nga ada mwana ya Goma, na da mwana ya Bukavu, na zali mwana ya Este. Na ebi Vital Kamerhe malamu, na ebi ye malamu, azali kokosa peuple congolais na sansi ke ame bimisa un congolais te, azali congolais te, alo ba bo solo na kombo ya Nzambe, azali étranger. Azali 100% Burundais, 100% Rwandais. Pourquoi Azali comprend ça peut être Congolais? On s'en comprend la papa. Badetaini, maman, Tokatiote, Badetaini, ni pena, ba élément, ni précis, oh yo koyi koyi, bisabiso, pour n'a vraiment te confirmer que Makamouzali Koloba, Ezali à solo. Makamou, oh yo tuni ngari, Ezali à solo, la sage mini, na kope sa yo détail, ngari moko na zalaki awa, na yebi, bandeko nae ya basi na bandeko nae ya mibali bazalaka na Bukavu na biska bazalaki kofanda na yebi bazalaki kofanda kote ya eglize katolike na sima eglize katolike oya mobali oyo afandaka na lok oya mwasi afandaka na kisasa ipari abala soki soda na yebi vina bao mobimba bakosa bino te papa. Il y a un Vital Kamerhe à l'île qui a Zali étranger. Pourquoi Zali Koko s'appelle le Congolais? Bonjour, Zali Koko s'appelle le Congolais pour la nini papa. Donc, Atika Lokuta, Aloba Bosolo, Aloba Bosolo. Il y a Vital Kamerhe à la distribution de diplôme Awa à l'oubli que Zali vraiment Congolais 100%. Il y a un peu de personnes qui ne sont pas là. Il y a un peu de personnes qui ne sont pas là. Vital Kamerhe et Sika Outaki. Vraiment, basali koyoka
vraiment na bato pe bozali ko soutenir Vital Kamerhe boyoka bon mon ndenge bazali ko yebisa biso ba témoignage vérité que Vital Kamerhe azala ka Burundi Rwanda bongo bato yo oyo toyebi moto yo na charlatan oyo babali ko benga Chatumba azali moto oyo a soutenir ka Vital Kamerhe est-ce que yo yebi papa na yebi ete na mona ka eka kana ba na ba video bino botiaka en tout cas papa wana azali ko la sala liboma alors qu'on a dans la libouma, ce qui a passé à son assemblée la dame de Bosono, ce qui a passé la Timandabo, assemblée la Kaga, l'Islam et la Timandabo, nous devons soutenir, soi-disant, Kamer et Tokabila. Mais après la Bango, la nationalité, la Bango, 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 la alias Kabila à l'obaki que va neutraliser par M23. Est-ce que les alliés solo par M23 Vassili? Matondo mingi bandeko tozalaki bongo en direct na est ya Congo. Oh bozali ko welisa oh, je suis Kivu, je suis Goma, je suis nani ya moyo babengi biso en direct ya Goma bino moko boyoki vraiment déclaration ya mama azali ko témoigner makambo. Bon message nini ya suka ozali na yango ya ko pesa na bandeko nyonso bazali ko landa yo. Message na ngai ya suka ezali bazali koloba biso tozali awa total à la vidéo, la vidéo, qui est photo sur Internet. Internet, ils arrivent pas. Ils arrivent pas pour nous rencontrer sur Internet. Tout le monde a rendu beaucoup de rapports. Côté ma papa, côté ma, côté ma, côté ma, dans la rue, la vidéo, qui la souka. Côté ma peau, ma toile d'abord, il m'a mouka la vie, sous les yeux, battant les nids. Tout le monde a battu la vie, sous la balle, battant la balle, il y a. On est sur le roi, tout ça, la gâté. Pour faire de la gâte à la banda, pour faire de la gâte à la banda, pour faire de la gâte à la banda. Oh là là. Papa, pour sa vie,
C'est que maïe du problème. Vraiment, merci mingi mama. Kizalagi esengo, yako yambayo, na banze pe bandeko nyoso, na pepe kongole nyoso, bayo ki message na yo vraiment eleki, bandeko nyoso, bayo ki yango bongo, soki toko za lisusu, na mwali kama mususu yako tuna, ube soki bomoni ke moto epeli ube problem kuna, bobo sanate, bobe nga biso, bo zena numéro standard, toujours, bobe nga biso, toko ben rappele bino, pona toza ba information. Vraiment, merci mingi, ezalagi esengo, yako yambayo, merci mama. Ingeta.